Pene na dollar milliard moko ebimaki mpona kobundisa epidemie ya zomi ya Ebola na Congo. Epidemie oyo etungisaki bana ya Nord Kivu province ezwami mpe na mikakatano ya manduki depuis bambula ebele. Rapport ya groupe d'études sur le Congo ezali komonisa polele ndenge nini réponse elingi koloba lingomba esangisi gouvernement congolais na bapartenaire internationaux na ye ndenge nini réponse oyo ayaki kobundisa Ebola libanda ya système de santé congolais oyo ekutaki. Ndenge ya kosala boye esepelisaki te bana mboka bafandi kuna koyokana ezalaki malamu te epai ya bana mboka na bapaya oyo bayaki kosala mpona réponse. Yango ebakisaki penza solo keba na somo kisoda kimilitari ekotaki epai ya réponse bakampagne ya sensibilisation esalamaki malamu te bainfrastructure ya sika ekilamaki libanda ya bahopitali oyo ezwami kuna biso na groupe d'études sur le Congo tomoni boye mpo na kobundisa malamu Ebola to baepidemie mosusu lobi Congo esengeli ebanda lelo korenforcer système de santé na ye azela te epidemie mosusu apesa mai na bana mboka afuta malamu aforme badokotolo se boye nde akolimite posa ya lisungi ya libanda na bakokoso na yango.